Olomide, notre papa Kofi Olomide, ngai nayeba ye mpo na babia, même pas nayeba ye. Vie na nga, nga mo na affronta ye na vie na nga na matanga Niarcos na ye. Nga bivie ngai fana kota na motuka monene, abi nanga petit wana bacourage ebele, okota na kar na nga. Avokota na kar na nga, oyebi keno oyo elwa eza nga. Bivie nyonso oloba esalama, me ngai fo nakende. Aloba lwango nini? Te, alobaki na nga kaka bino, aloba asala mpe kaka jabi tia essence, il faut tia yango essence plein. Sikoyo essence série wana, motuka monene, il faut ezala 500 $. Motuka wana ebanda okota essence plein, ozo comprendre? Avie na nga, avie na nga, est ce que njora mpenza akozwa motema vie wana? Otala mpena, oyebi Valdi, on est des adultes. Naoloba ngo na fimbu na fimbu mpo eza chaîne oyo nasali interview ya boye te partout. Naoloba avec de sérieux. Goreti Louvoizo, mami, mami de moi, ya nanga Mireille Okito, motema Junior Okito, hein, Tom Itunime, mon frère, mon frère Serge Itunime.